Se mpo ntango baloba eloko eleki tika eza te. Ntango nga natiki barando, natiki nabi napemi, nasala makambo na nga, bato mosusu baye basali bandirect. Tokende, naokende bino malemi malemi mpo lelo na otanga bakombo. Bato mosusu boye bosali bandirect, bolobi bokoya koloba tellement Manuel esi alobaki atiki na tiki na ye. Navandi na nga nye, namoni ke bato bongi boye kolamusela ngai basujet. Nga moko na avant nabanda direct, nangi nana naloba: peuple congolais, nga Manuela Kitoko nasambwa koleka na mbongo ya bibende. Nga nasambwa ntina, nasambwa na Chine, na Maroc, na Grèce. Nga nasambwa na Chine, na Grèce, na Maroc, bakoto nini yango, nasambwa partout: Hollande, Paris, Suisse, Canada, Angleterre. Manuela asambwa koleka mbongo ya bibende. Bomoni nga Manuela Kitoko nde navanti boye. Nga Manuela Kitoko naza ndumba parce que nabali nanu te. Tant que nabali te, naza ndumba. Nakokóma kimia soki navandi na ndako ya libala. Peuple congolais, boyebaka nga nazalaka na garçon babengi John. Na John esimbi te, tozalaki copain copine. Mpo babi copain copine elingi koloba ke tokolingana lelo na kicopinage, lobi esimbi te, tokabwani, mpo tozalaki copain copine. Emarche te entre biso mibale. Naza na temps te koya kose justifier devant mokili, mais soki esali ke mobali oye oleki mpo loba mpo na Manuela wana, Manuela koya. Tant que ye John aleki te, alobi te, avandi na ye nie, esimbi te entre biso mibale. Mpo ntango bato mibale basalaka bolingo, basalaka sexe, troisième personne azalaka te. Oyo elekaka na bamurs ya ndako ya bato, soki mokolo ndako ayebisi yo te, oyeba te. Donc peuple congolais, Manuela Kitoko ndenge avandi awa na miniti oyo aza célibataire. Naza célibataire, nazalaka na copain, nazalaka na alliance te, nabalaka te, esimbi te, tokabwani. Eloko ya soni, okoyokela soni ya nini? O ya nini? Kicopinage soki esili, oyo bino ke bomoni le mosusu te. Manuela Kitoko tokangi clé boa, Manuela Kitoko akosouffrir na banza. Bato tu oyo bozolanda nga, bomituna Manuela Kitoko aza wapi? Kicopinage eza fin du monde te, eza copain copine. Tozomeka, nalingi na faire comprendre na bato mosusu. Donc ngai na John tozalaka lisu te, totikala bandeko. Esimbi te, esimbi te, na moto ake koto na ye. Donc eza eloko oyo moninga to mutu na kati ya direct oyo yo mutu moko bolobelaka na internet te. Nakangi Manuela Cleboa, bakabwani na John, Manuela wana mpenza akosouffrir, Manuela akodoka te. Navandi awa, naza na John te, naa na ndako na nga. Na banza bomituna Manuela Kitoko aza wapi? Yo te, yo mutu mosusu ozozwa temps ya nalakisa bino place nga naza. Mutu mosusu ozozwa temps mpo na koya kose charger na Manuela oyo te. Niveau mutu mosusu aoloba niveau, mais nga naza na baoyo balingaka nga, bafanatiques oyo balingaka nga. Na otanga bo natali Charlene Matondo akomi: "Bonsoir vrai chéri." Sikoyo bafaux compte oyo babengi bakingasa na suka, bafaux compte mo ebele ebele oyo baobwaka bino, baotinda bino. Leader na bino aza illettré, omoni kotanga kokoma ayebi okoma te. Moto azotinda bato bafinga aza illettré, bourrique. Mpo c'est pas la peine ata natangi nkombo, natanga nkombo te. Motu nyonso na internet ayebi ke na bafille nyonso tosalaka rando, toza na illettré moko oyo ayebi kotanga te, ayebi kokoma te, aza kaka moko, mwasi oyo azalaka monoko mwindu, monoko mwindu. Siko bino bokanisa monoko mwindu ya mwasi oyo naotanga, naoloba nkombo, bokanisaka ezalaka diamba, ezalaka diamba te. Ye alobi Manuela na oswana na Manuela te parce que nga naswana na bato baa na mibali. Ndeko mwasi oyo ozalaka mbebo mwindu, oza na makwanza na elongi. Jour mosusu nalamuki na ntongo, nakota direct boye, nayokuta mwasi moko aza na makwanza, atali aobelela collègue ne boye na mopanzi. Bandeko na nga, bafaux compte na nga, faut bozalaka fier na Manuela Kitoko na bino. Namoni kaka leader ya bafaux compte apesi mopanzi boye mama lifelo, namoni bakwanza, nayebisi yo nkiela asisanga na mposa kolia, abebisanga na journée. Namoni kaka mama lifelo azotinda bofinga, bosala boye. Ngai naza femme mariée. Ma lifelo na ye oyebi so, Monoko mwindu no, bato nde bakomprendraka te pourquoi monoko mwindu wana. Ozalaka na mobali na ndako te. Omoni mobali no, fona elobela yango mpena bien na lingala mpo se comprendre. Yo oya korépondre nga, yo olobi te na orépondre bato babala, mbe ocomprendre te. Oyo orépondre célibataire. Monoko no ezalaka mwindo, eh? Omoni mobali na yo telema na nsima lisoko ya Trésor Abicho. Omoni Trésor Abicho, mobali nofana ntangaka kombo, mais yo na otanga kombo te. Trésor Abicho, lisoko ya Trésor ezalaka polele mpo esi balala Trésor. Sikoyo omoni mutu esi ameka bilengi ya masoko, balalaki na masoko mwana mobali, bilengi wana sikoyo akokaka kotika yango te. Yango yo mama Lifelo, okɔtaka na masoko ya mobali no, ozolembola, ozolembola, ozolembola. Donc masoko ya mobali no moto ekomisa yo monoko mwindu. Masoko ya mobali na yo, banda tobanda rando, omoni nga na change papier mpe mpo nabandi rando ya sika, nabandi makambo ya sika. Yo banda okangama na studio oyo, mobali no aviola bana na yo. Donc oviola bana no, nga na ndokasa mobali no moto afungola nsima ya Sergi. Non, nsima ya Sergine efungwama par rapport ya vie. Obosani ndenge obetelanga masolo, tokóma ye bacopine ti obanda obetelanga lisolo ke vie Dikando na Paris, moto alala Sergine, abanda kofungola Sergine nsima. Yo mo moto oconfirme nga, vie Dikando afungola Sergine nsima. Siko ntango tobandi rando, yo oza na tan te, yo oza na boye te. Tala nga, moninga ndako, eh? Naobongisa ndako. Omoni ndako na nga, baosalela nga, naochange tout, ntina bacouloir nyonso bazochangele nga. Naobongisa palin, mabele oyo tout ekobunga. Donc place naza, bondima te ke oyo ndako ya Manuela. Naochange tout parce que mwasi faut changeaka ndako. Yo banda okangama na studio, naza na nalakisa mpo naza plein de déménagement kutu, naobongisa ndako. Tala, tala, tala ndako ya moninga azobongisa ndako. Banda okangamela biso na cuisine ya rouge lokola bandoki, cuisine ya bandoki. Tala, Manuela osala mpena plein, batielinga papier, baotielanga papier, esili te. Tala, baotielanga papier, plein déménagement, naobongisa palais, tout partout baobongiselanga. Ta sali te, mais nabaki fale nakota mpo na yo, nabaki fo nakota mpo na yo. Luka nano, eh? Olongwa nanu place yo ovandaka wana na studio, place mobali alalelaka yo mwana, alalela yo bana, alalelako bana. Mobali no wana, lisoko efungwama, alalelako bana, alalela yo bana na ndako wana ti lelo. Banda tobanda rando, 3 ans, ochange te eloko, tozalaka na cuisine. Yo soki yo tobanda nanu, omoni mutu, eh? Balobaka Thomson a combien les parties? Trois parties anesite de butu, libumu na lopele. Sikoyo yo so toye koto elongi, omoni mutu, eh? Mutu azalaka kitoko kaka bakoto moko te. Yo so toye na elongi, oya elongi lokola nyama moko boye, eh? Lokola mwa mbisi moko, oya elongi mabe, oya mwasi moko oza mabe makasi. Kobeta lisolo naturel te. Soki ozolanda moninga oyo azalaka kitoko, moninga oyo ozolanda azalaka na makiki naturel, aza na elongi ya bien. Mais yo sikoyo oza na elongi ya miyibi, miyibi kutu bien, bilongi ya bafaze ya bilongi mo, donc mystique, salité, trop sale. Sikoyo mbebo na yo wana eza mwindu lokola buda ya chorisho, mbebo moko salité. Olamuki na ntongo, ozolia mapa, monoko efungami, obebisi monoko, obebisi monoko. Makambo biloko ozolia na monoko emonana, oasali te na bamakwanza wana etelemaki yo na nsima. Mama Lifelo, makwanza, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Ça, je suis belle, hein? Natie mwa chweke, bami na nga, natie chweke, bomona te chweke, natie chweke. Mais oza mabe, yango okosaka bato. Natie poudre ya chweke mpo ozalaka mabe, oza na donc nayebisa bino foto yango, Riti Kitoko tindela nga na foto yango, nalukelo na foto. Oza na makwanza, yango omoniki nga Manuela na bando banga yo leader ya bafaux compte oyo. Oza elongi mabe lokola mongusu batie na motalaka, balalisi yango, ewumeli so mwa na kati ya moi. Yo faux chéri, sikoyo ntango aloba Thomson na trois parties, so toye kotwa motu oya elongi mabe, kingo lokola dendo, oza bien te, makwanza, sengaka poudre, eh, merci. Mwasi elongi mabe, mbebo mwindu. Sikoyo ere moko osalaki, otiaki mbebo nango mwindu jour wana ya ntongo, otiaki yango mwa chweke ya rouge à lèvre, ebonga kaka te. Yo fo tondisaka rouge à lèvre, fo eboma mwindu wana. Sikoyo otie mwa rouge à lèvre moko boye ya chweke mpo ebongisa mwa noir wana ya badiambere na lifuni ya Trésor oyo ofibaka, ebebisa yo monoko. Ozolia lisusu mapa na biloko na monoko, mosenzi wa mosenzi, oa fille ya salité, oa fille ya basse classe, oa fille ya classe te. Ntango yo oleka na pose na yo, ozolia, baliaka déjà ntango moto azolia, afungolaka monoko te, awela koloba. Salité ya mwasi, natielaki yo na bacapture ya badirect wana. Oa saleté. So toke kota mutu, oa bien te, dendo oa lokwa mutu lokwa dendo, elongi bien te, makwanza na elongi saleté, fimo danso na talo elongi no na otia na expliquer, elongi mystique, elongi etengama lokwa fo babakisa mwa basima bakoto oyo, mpo koto esala ekoti libulu. Yo olobela makambo ya mobali oyo, mutu bo asalela mobali trésor ya pede. Ngai nayebi ke mobali moto akendaka mosala, mwasi atikali na ndako aluka mpo na libota. Yo okendaka kosala, Trésor asalaka te, Trésor aza chômeur. Mobali alala eloko na ndako ti 17 heures, alali na ndako. Yo oke kolukele mbongo. Moto abenganga ero te, moto ayelanga mateya te, moto abenganga ero te, moto apesanga mateya to eza ere ya conseil te. Ah, toboyi conseil, nalingi conseil te. Ntango nayabu, nalingaka conseil te. Yo mwasi oyo asali te, wa monoko sali te, alembola lifuni ya Trésor. Yo okende mosala, mobali atikali na mbeto, alali. Gigolo nde moto wana ye na ndako. Trésor gigolo oyo ovandaka na studio, Trésor gigolo alali, yo oki oluka mbongo mpo oleisa ye, oyibela ye bilamba. Bobosani ke ngai natikala na Chimene, natikalaka na Jonquière, natikalaka na quartier ya suka. Trésor asalaka te nde bokanisaka, peuple congolais. Trésor mobali, soki Trésor abicho asalaka te, mwasi moto akendaka koluka, mobali atikala aotala Kabila le père. Talaka mwana abotami na Poto, yo obengaka mwana na yo Kabila, Kabila le père. Aza mpe na elongi ya Kabila de père, elongi ya bana mike te, elongi ya batata, elongi ya bato akala, elongi ya bandoki. Kabila le père, Kabila le père bidibidi, aza na elongi pene ya Kabila de père, aza na elongi ya bandoki, aza na elongi ya bana Poto te, azopesa posa te, aopesa posa te. Mwana nopesa mwana nkombo ndoi ya Kabila. Kabila aza mpe na bilongi ya mibange, bilongi ya mikolo. Kabila na yo sikoyo, oke olukela tata na ye mbongo, olesi bango. Sikoyo oyibelaka nao mobali ana biloko, bacaleçon Action, babengango bacaleçon Action, babilamba Action, basengle, bamaillot de corps ya Action, oyibeli ye. Mobali ana na 2019, boyoka lisolo. Mobali wana akendaki na 2019, fin 2019, boyokaki ke mobali ya mama Lifelo akendaki Kinshasa. Ake Kinshasa na biloko ya moyibi ya Action, ya Zara, oyo mwasi anyokami mpo alatisi, abimise soin, mpo mwasi arêvaka mibali oyo balataka bilamba basapeurs. Arêvaka mibali ye moko, abetela nga mpena barêve ya mibali na nga. Nalinga Trésor wana mpo nalinga na soni. Nga barêve ya mibali na nga eza lokola bazigo pale babi vie na nga siko pale, mobali ya bobete, mobali ya bobete siko pale. Yo sikoyo obanda kobima, za nakenda na yo obunga. Sikoyo ye baguna ezali lokola mibali, lokola bavie na nga zigo pale, motema ya bobete, Babete. Nabosana nabengaka bobete, mais Babete. Sikoyo ayibela, ayibela mwa mobali yango. Oyebika mobali so adeya na bilongi ya miyibi, milongi ya bashege, bilongi ya bazulu, ata alati griffe, aobimaka na bilongi ya miyibi, bilongi ya bazulu, parce que elongo ya mobali ya Chantal nayebaka te. Donc koko obotama na Poto, elongo ya miyibi, mutu libandi, donc mystique. Trésor oza mystique, oza salité. Mwasi asalaka tout, obima ata mwa bien, yibela ozaka, mais obimaka trop sale, trop sale, Trésor. Siko Trésor ake Kinshasa na biloko ya moyibi, patati patati, basali mwa bacarton na biloko ya miyibi, miyibi kaka, asangisa asangisa. Mwasi ayibeli famille ya mobali, ayibeli bandeko ya mobali mwa babilamba, bacombo, banini, abwaka na carton. Tellement eloko ya moyibi basangisaka yango na affaire te. Mobali akita na Kinshasa kuna, so akomi na Matadi, place nini bazwa, nayebi Kongo bien te. Ka nde tondo obeta masolo, nde kaka to bango batonga biso mpe tondo otongana. Ka nde tondo obeta masolo, mobali akóma kuna Matadi, bayibi mobali, basroke mobali babiloko wana oyo asangisaki ya moyibi. Mwasi ayibi, ayibi, bazara kotisa, sangisa sangisa, bayibi ye. Mobali atiaki motema carton ngai natindi na Matadi. Ntango na orécupérer yango, carton wana, ntango na orécupérer yango, esalaka ebomba mwa baséjour na ngai na Kinshasa, mwa kolia na ngai, mwa hotel na ngai. Mama, eloko ya moyibi ememaka kaka malédiction. Bayiba Trésor babiloko wana nyonso. Tellement mwasi toyebaki ya bando obenga moningane mama, ma mère, mère, mère na craqué, mère nabenga yaya oyo azalaka na cancer ya libolo, cancer yaya oyo azalaka na cancer ya libolo, azalaka na Suisse, oyo nabenga yaya oyo azalaka na cancer ya libolo. Le mère ayebi te, ekosopa, azala calme, ezela na aluka nano nasola na Urbain. Urbain aluka avirelenga mbongo na ntinda. Nde omonake Chimene, mobali ya Chimene avirela to mobali na mbongo ya billet azala nango te, na mbongo akovanda na bahotel ndenge ezalaka séjour ya mona Kinshasa, place ozovandela, okomeli kolia, komela. Chimene, mobali ya Chimene, batindela Trésor na billet na kolia. Chimene yango omonaka abengaka moninga mama, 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 mpo moninga akomaka mpena mama. Eloko eza te, mama Lifelo ozalaka na eloko te. Mobali ake Kinshasa, moninga afutele biya kozonga, moninga afutele biya séjour, ndenge akovivre kuna, ndenge ozonga. Yo. Tolobela makambo ya mobali, tozongela na makambo ya mobali. Ntango yo oloba makambo ya Manuel oyo, obeta lisolo ya copain. Ngai nazala na copain. Bandeko nanga, botya bacœur, parce que namoni bamitu rouge ekoma odomine mitu rouge. Ntango yo ozobenga moninga mama, omikomisa moninga mama. Oui, moninga nakoma mama. Tobande kozala no na groupe, ondobeta kati, tobande obeta no catch. Obosani na otiela o enregistrement mpo oloba na bato le mosusu ozwa Manuela likolo likolo te. Ngai no tobeta kati. Obosani papa na Sergine, place okenda kozwaka Sergine. Obosani ke yo otianga na ligne na papa wa Sergine, otekela papa Sergine lisoko, parce que aza na bavideo ya mutakala ya fi wana ya Belgique. Bozosola babêtises na papa ya Sergine, otianga na ligne. Omoni jour wana na registraka yo, mama Lifelo, natiaka enregistrement nde obeta babêtises na Serge Nzengele, obeta babêtises ndenge ozolinga océder pa papa na Sergine, eh? Mpo papa ya Sergine moto azali na video, mpo ye moto alalaka fi wana Belgique. Yo sikoyo, mama Lifelo, ozali na posa ozwa video wana. Papa Sergine akoma oboya, akoma oyebi biso babêtises, kasi nga ava napesa o, kasi faut tosibana ti, faut tosalana ti, faut todobane. Soit disant mwasi oyo aza na fiancé, mais tata wana, place yo ozwaka, omoni soki bandi na yo, soki criminel no ozalaka nde na ndako, okanisaka bato babangaka ye, aza nde zoba, olekela ye na mayele. Papa na Sergine alalaka yo, bobeta babêtises ndenge azoloba ke kasi tosala programme yo kaka yo ti. Papa na Sergine osala programme kaka yo na registre nde toosolola na papa ba Sergine na yo nde bobeta babêtises ndenge alalaka. Donc abicho otrompaka ye, kolakisa bato te na midi. Omanuela bando olanda, toyeba maso obeta tout, tomoni obeta tout na registre oyo lisolo toosola na papa na Sergine na otya, mpo tobandi deya na début. Donc yo ndenge ozala na siko, ntango toolobelake o yo Manuel okabelaka mobali neti nga nde naza, eh? Mama bana 5, naa na permis, naa na ndako ya monene, nakota bana 5, nayebi nde balukaka, nasimbaka mbongo na nga. Sikoyo soki nalingani na copain nga neti nga Manuel, naa mpe mabe te, Nzambe asala nga grâce, naza bien. Copain nazalaki na ye azalaki ndenge nini? Oyo nga Manuel akozala na complexe, navandi, nabandi kosala soki copain yango, nabanda kozongisa soki ndenge nini te. Tolinganaka normal, tolingana normal, tolingana normal. Nga Manuel azwa, nazala na complexe ya mobali te, nakozala na complexe ya mobali te, jamais. Soki yo sikoyo tobeta lisolo, yo olobi ya copain, mpo yo ovanda te, oyebi ti ni place na bando ovanda na copain yango, oyebi te moko te ayeba, ni sœur oyo aza na cancer ya libolo ayebi kutu te place na vanda, ndo ovanda na Paris, moto ayeba te. Mais boobeta lisolo oyo oyebi te. Mais nga na babeta sikoyo, tosola yo, tosola na libala. Yo moto olobela so libala, yo ozala na libala te, yo ozala na libala te. Fiançailles, bandeko na nga peuple congolais, tozalaka na copinage, fiançailles, coutumier. Coutumier donc babengaka dot coutumier, mpo toke na voile. Fiançailles elingi koloba ke deux familles bakutani, mwana na biso azobima na mutu songolo, yango babengaka fiançailles. Fiançailles, mpo na bato bayebi te, moni mutu mosusu akenda classe te, tellement aza illettré, aza bourrique, atanga te. Donc oyo babengaka ke bourrique. Taka moto afinga motu, yo mokuse lokola verre, tala yo molai lokola biki, oza lokola nzungu. Omoni, kokende classe na mwasi eza très important, eza très important. Tellement oza bourrique, oyebi kodifférencier te entre copinage. Copinage elingi kobake lelo tokomeka, esimbi te, tokabwani. Fiançailles mpe eza même chose. Fiançailles ezalaka libala te. Peuple congolais, bamama na batata oyo bozolanda nga, oyo bokolisi bana, bajeune fille na biso ya 18 ans, 19 ans, 20 ans, 21 ans, 23 ans, boexplikaka bana na biso bien. Fiançailles ezali libala te, eza eloko ekutanisaka deux personnes. Neti mama Lifelo, mobali na ye atiaka na enveloppe 150 € ya fiançailles, 150 €. Bozela na ye, nazwa ya bino 150 €. Bozela. Kasi mama balaki ko tunaka ni ama mama mama, hey mama matuke, hey hey mama, hey na ye na enveloppe, na ye na enveloppe. Nzela ezali combien? Nous sommes là. Te, oyo mbongo nange ekomoleka, mbongo nange ekomoleka te. Oyo boye, ça 50. Oyo amona bien, mama Lifelo, na enveloppe oyo famille eliaki 150, ekoka ata pa même provision na ngai ya un mois. Mutu baba, soit disant mutu atutaka tolo, soki babala ye, eh. Na fiançailles ne batiela ye 150 na enveloppe. Mama Lifelo, Trésor atia 150, 50 euro moko. Urbain moto adefisaki ye mpo abakisa na enveloppe evimba. Donc na mbongo na enveloppe, tokei, batiela o 150 na enveloppe. Namela mpona boyi nafinga na ene, fo namela mpona sanga namela. Oyebi, moto amela masanga te, so azoloba etomba loko azoloba na ene, aloba soki nde nini. Tobeta soka lisolo, tobeta lisolo ya bafiançailles. Makemba elobi nada likemba e. Namela nano mpona yo ofinga na ene. Kwiti ezala nde boye. Leki na nga Sephora, tobeta na lisolo. Batiela ye sikoyo, tosuka ye wapi? O batieli sikoyo ndeko mwasi, batieli ye 150 na enveloppe oyo abenga libala. 150, 50 euro. Mobala ya moninga, moto adefisa ye 50 euro, batia na enveloppe. Sikoyo namoni bafo continue, bakoti lisolo ye elengi ye nga ablokaka te likemba. Sikoyo na 150 wana, boyoka, libala yango nde eleka. Tobeta polele libala. Sikoyo robe olata, robe ya bleu alata, moninga moto asombela yo cadeau. Sapato olata, moninga moto apesa yo cadeau. Chaînette olata ya moningano oyo ya lesbienne, oyo bobenganaka balesbienne, ambanga molai lokola moto alati masque. Omoni film ya masque wana, awa mondele wana alataka masque, ekomaka vert, ekomaka boye, aza mbanga molai lokola mwana wana abotaka te. Kisita matrice ezika, achange mobali mba obota te. Mama, okochange mibali, me oza matrice ezika. To change di mibali, obota te, mpo matrice na yo ezika. Mwana wana azalaka mbanga molai, oyo bazalaka balesbienne. Olata chaînette ya koko ne akufa. Bajus na bamasanga oyo emelama na feti ya mama Lifelo, moninga moto apesa ye mbongo, bakenda kosomba na Gora, soki Gora, soki eko magasin okomona ni Kora, soki Gora, nabosani nkombo. Moninga moto asombela robe, bolanda bien, robe moninga, sapato moninga, bague ya fiançailles moninga. Mobala moninga mpe atia mbongo na kati ya bague ya fiançailles. Toke na bashi komela moninga, bato balamba na feti wana. Ekiba masokolo, ekipa masokolo, faux compte de Manuela Kitoko, ofinga kitoko, eh? Yo mpena bongo na tonton Trésor. Baji moninga moto asomba, biloko bato balia na feti, chimene moto balamba, azwela ye traiteur. Costume mobali alata, soki elamba wana mobali alata ya liputa. Tata wana bandaki kolala, oyo abandaki kolalala bafine internet, azalaka na Suisse, ye moto atindela bango mbongo, basombi na liputa na oyo batongiseli mobali. Donc mobali asalaka dépense ya veste na ye, mobali asalaka dépense ya veste na ye. Obala mobali, osala tu mokili emona, bamonoke yo bali etalaka, obetisa trop na Paris, basaper koto obima na zigo pale, koto ozobima na baex na biso, koto ozobima na, donc osangisa mibali na Paris. Petit moko saleté, so pete kindobo nde yo moko olobaka. Obala mobali, baninga batie sikoyo wana kaka oyo mwa bambongo Chimene akotisi kotisi, adefisa defisa bambongo mosusu, oza na baseitisa bawisa, Chimene ekangami na maboko na yo. Sikoyo feti, yebisanga, mobali na feti wana adépensaki nini? Modala adépensaka ya costume na ye naa na mposa bakere nga direct ekokatana te. Nga ta bango balobaka, bapelaka, nga akataka te. Botielanga bakere parce que mitu rouge bokomi odomine. Tobeta lisolo ya fiançailles oyo yo obala mobali, sali Chimene, Chimene atya mbongo, otya mwa mbongo. Donc mobali, donc ezalaki mbongo Chantal aokende kayo, azobose mpo mobali aya kobala ye, mpo mobali asalaka te, aza chômeur, avandaka na ndako, atalaka Kabila. Mwana aza ndoki lokwa Kabila, Kabila le père. Opesa mwana kombo Kabila le père. Donc obala mobali, nga na kobala mobali te. Na ndimi natula, babenga nga ndumba bulwa wa yo, me nakobala mobali te. Omoni mbongo mobali, respect yango. Omona mobali akangaka o mwa lemo, liso ekangami, bavimbisi yo mpena, osanti ke mobali acomprendre. Bato balobelaki ye trop ndenge obetelo na belongi, achange façon. Omona nzoto evimbi, nzoto ekomi mingai, ozolela, babetako yo. Oza heureuse na libala, ovanda mpo olakisa bato internet. Nga Manuela nayebi ovanda vie hypocrite te, nalokwa mongala. Esimbi te, esimbi te. Peuple congolais, na John tokabwana. Naza célibataire ya monene, meilleur célibataire du monde, Manuela Kitoko. Tomekaka, soki esimbi te, esimbi te. Bongo nga ava na banda vie, nabandaka yango na John, nabanda mibali. John moto adéviergeanga oyo nga Manuela. O oh, Manuela, he, Manuela azocraquer. Manuela, Manuela akocraquer na nini? Manuela azosala, azobongisa ndako, azosimba mbongo, aza na makambo nini nyonso. Akocraquer na nini? Afuti mpe bato babongisele ndako. Soki otalaka ndako na nga, six chambre na salon, naobeta na se na likolo na nyonso. Oyebi dépense nini naobakisa, naosala na milingaka? Yo leader ya bafaux compte, yo leader ya bafaux compte, obala mobali, libala soni. Ah, mpe mama Chimene akenda, tozela mariage ya voile. Bafaux compte baotielo combien? Tozela nde mariage. Bafaux compte baotielo bambongo encore. Groupe Lifele oye, tozela cotisation po ye mama na bino ye abalaka mobali na cotisation. Ale, baninga batieli yo 250, 250, 250. Yo parle ki yo wana mobali, wana mobali, mobali no lisoko efungwama na nsima. Trésor pd, saleté ya mobali. Ye ata ya niongo nazwa te, nazwa te. Fiançailles eza libala te. Peuple congolais, botikaka na koencourager na mari te, libala te. Oza na copain. Nga Manuela ndo bana na copain, copain na nga John. Tozalaki, esimbi te, esimbi te. Moto ake nzela ne. Est ce que mpe boa sûr soki Manuela aza na ye te ke Manuela atuli moto azwa Manuela te? Boa sûr e? Boni bozoba boyeko bino. Moto bovandaka mpo bovanda mabala, bolakisa bato ke bo mabala kicopinage, soki kifiançailles, bolakisa bato ke yo osala fiançailles. Libala tute kotutelaka fiançailles te, eza soni. Fiançailles batutelaka to te. Fo bake fo bolobaka bien fiancé na ngai, eh. Soki olobi mwa fiancé na ngai esona, fiancé na ngai mwa bague, mais bague yango ya fiançailles eza na valeur te, parce que baninga batiela yo mbongo na nini, na fiançailles yo.